Exemple comme quand la mukaki na la muki kanga bi mais na ko pour que ça l'émission na pas Juma. Voilà. Ba mo le quoi bongo si ayi bakota mo na nyati bongos. Voilà. Bongolo naza besoin que pas Juma. OK, atokuta na tongo ba 10h vers 10h. Wa ko zo na to kende pas Juma. Na 10h pe aye, ne to bongo pe to kei, et to comme kuna bi o eza ka pas du matin, eza pe susuna kawele. Voilà. Non, ka kuna na kacha kawele. Banda kuna bango za kuna la manzanza so mabanda. Wow. Banda kuna bango za kuna na kena de Betty Porte, naza besoin ba fie ba sala vie. Biso ba to kuti bango pe bien ba biloko na bango. Entre temps la monnaie pe moi la mokona kele na monnaie pe moi na Naomi wana. Na kuna esi bango bi bozo mila nini bozo na mwana te bozo fule la emilinga. Yekuta bayara ngwa lemba bayango bana tongo tibutu me. Mona imane. Ngole to bongwa na nanu mitema ya biso fungwama ya keso bandeko batikeli yo mwana il faut qu'on faire souffrir mwana wana et comment le kola eloko moko en plein moko boye motema madango ya nini tout ba komeli en tout cas na kolandela mwana na makasi ba komeli ba kisi ba komeli pe biloko nina koki koliaka miliki nina koki komelaka so na wuchi na yeka ka hôpital na CLC ngana Naomi inde na kati église na mwana wana to côté église ba yambisa Yesu toki o mbaza mitema malamu ya kosunga o nzamba pesi motema penza ya kosunga numéro na ngeza wana Daniel akanya ko bongsela numéro wana eza la claire numéro na WhatsApp eza wana bo bengi ngai ou soit bo komelinga botini ngalingi masola papa mbate s'il vous plaît tango zo kamawa na code na yo s'il vous plaît parce que bato bazo benga ata 60 50 mais ba pese le côté kaka yo ki pasi na yo ki pasi non yo ka pasi sala lembo et ana misusu la bengo directement Gabriel ba coordonner et so ba benga ba coordonner et ça la ki toko makasi mettre le pena ko zapper quelque chose avant na tournage wa na tu peux azuper quelque chose pour na kara mwana wana bata mawa bazali bo sunga ka mingi bato ba ibi makambo bazo sala te c'est biblique nazo senga ka lisungi mwana mwasa na uzo pesa na passe denga zana pe ayebe le côté ayebi te ke nazana mbongo na ye ayebi te ke mbongo na ye de c'est combien de temps ayebi en côté mais pona ngana mona 500 les amuke na état moi na ko kene hôpital yebi kalembelembe au moins be ba 150 ko kufa déjà il ça fait ko kufa vous comprenez il faut pas landela moi parce que moi la maboko zongi boye libumo sali nini et bimi eza déjà bien té tapaka juma to bunda mingi to ko bunda na njo paka juma Gabriel Bulembo ayeli bino ba actualité ya sika bochaka ba j'aime bola ikaka botalela nga publicité tina suka ba j'aime matake belé ba publicité botalaka tina suka so botali tina suka ndezo ko yede ngai c'est du nouveau izala kaka ko ba kamata kyo mais basé et pas inini batu bacha ku découvrir ba vie ya batu mususu paka juma bientôt pe mon pono ba fanatique ya papa Maswaku bo s'abonner massivement na Gabriel Bulembo awa Bulembo ezate toza kusala kaka musala toza kuzwira bino ba actualité baka kaka diboko wange ngekwenda place ba mesonika s'abonner ngeme dobika ukomi abonnement yame banda kubaka ba notification ubandi kutala awa tubunda mingi tukubunda Gabriel Bulembo eye wana pona kupesa bino ba actualité benu tala mambo ya sika makambo ya sika oyo Gabriel Bulembo yeli bino benu s'abonner massivement poso ko s'abonner te na kukanza deto lango polele na TV na biso Gabriel Bulembo TV Gabriel Bulembo TV akokoka 1000 abonnés c'est na yo c'est nanga c'est na biso nyonso ça fait 1000 personnes au Sabena Gabriel Bulembo TV comme ça 1000 abonnés vous voulez pas s'écrire na bella samba na Voilà, bienvenue à vous, chers internautes. Katia chaîne Nabino, Yamonene, chaîne Pesa Kabila Sentiment d'information en temps réel. Gabriel Bulembo TV et moi je suis Gaëtan Kiseka. Les lobos sur mon la présentation parce que tu Yambi Yemei. Laissez-moi dire merci
à toi Sandra La Source, Maboko Banque, Amida Yapoto, pourquoi pas à toi Odette, Lessa, Mosi Bijou. Déjà comme ça, l'élo exclusivité Tozobeta Masolo ya Kawele na Tumba Tumba. Kawele, pourquoi idée à Kawele? Qu'est-ce qu'on est par rapport à l'idée à Kawele? Et en exclusivité, tu as sous les solos, il y a Naomi, pour moi, on a eu sous Marcelo, qui récemment, mon qui n'a Nabino, Naomi Alexa qui moi, on a bêta qui les solos, a vu une orpheline, Azakaka, Yemoko, Namona, ma parent, Bakoufa, Mobadi, Asundola, Akima, Asala Kamsana. Laissez-moi déjà comme ça dire à Montréal, Daniel Akani. Panzela Maïtek, toi, on m'a invité, Nabiso, toi, on a invité Nabiso, Gabriel Bolembo, bonjour. Bonjour, Gaëtan. Les lotos yambi yo beaucoup, koloma kaminto, mais sans koyamba rabiso, les lotos yambi yo. Déjà impression les années par rapport à yakomona ngai nazo yamba yo na chaîne na yo moko na émission na yo moko. Na sepeli makasi Gaëtan, na sepeli makasi ndenge oye koyamba ngai na émission na ngamoko, na sepeli makasi puis oza collègue na ngai, tant que sengi ke yamba ngai émission, vraiment naza prête na nyoso. Déjà moi si Tumba, moi si Alongaka, Gabriel Bolembo. Déjà laissez-moi te dire félicitations par rapport à nous ce soir compris dans Gabriel Bolembo TV. Merci beaucoup Gaëtan. Vraiment, c'est une chose à féliciter parce que c'est rare comme on a artiste et comédien ou azo koluka intérêt n'a été plus intérêt à Batou. C'est pas une chose facile. Vraiment bah Bolembo sur Gabriel Bolembo TV, bazaka musika, bazaka na poso yibiswango, angona yipa na yo. En vrai, n'a représenté Bango. Vraiment, félicitations pour nous sommes un Kinde Musika. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Na osalango kapona ko sepelisa Bango. Ce que lingi peuple, ce que lingi batunayo, on sala ka lelo moko boyeke. Et ça la kaka ki batwana baza décider, baza la kaka na esengo enyo surtout. Yango moni na zo sala ka musala pona na sepelisa kaka Bango. On va découvrir Babylone comme chose à caché au bateau bakoka ko sala ngote yango moninga nazo sala toujours que na sala kaka que et baye bakazuni les autres cas tout Kawele et le réseau lesquels batu nyon surtout et tu wapi pour que nous affronter bandumba wana donc exemple comme kana la mukaki na la muki kanga bi mais na okipo ko sala émission na paka juma voilà bamo le kwa bongo si ayi bakota mona nyati bongos bongolo naza besoin que paka juma OK atokuta na tongo ba 10h vers 10h wa ko zwanga to kende paka juma na 10h pe aye ne to bongo pe to kei eto comme kuna bi o ezaka paka juma te eza pe susu na Kawele voilà ndo mo to kende pe susu na Kawele mais c'est pas facile hein. Yango to est-ce que bayamba ki on ndenge nini ko mona ki place on ba ndumba baza ba voyou ba brigand to mona ya makasi ba vanda kuna bayamba ki on ndeni vraiment tomba moni ngai ndeza la kaka Gabriel ndenge za la kaka mais le quoi yo binga naza muto esprit na côté ka esprit po bandeli na laka nazo kota na kuti déjà biloko zo melama na kuti déjà kiri moko boy nesi bongo singa bi ndenge za boy to affronter ndo mo peut affronter ki Gabriel ndenge ni bo baye banini nga bo pesa ngate yako baye yango te na fla pele bino nazwi bon na moral no ba sécurité pe koti mais sécurité pe koti mbala moko donc nzamba batela kinga parce que elle na koti na ibete que faut que la police na mona ki pe la police te na ibete pe la police parce que c'est pas facile donc na kati apaka juma ba police pe ba yakite ba pusana ki pété des états sentir ya ba la sentir ya bato yo biwana bano yo biwana sentir na bango de ba sécuriser la ko sakana te c'est bazo pe na la baso atendeni so zito bimate koke kuna makanisité ke okota kuna oke maboko pamba okobimate mais si koto komi na Kawele la police pe ezalaki na moté tiki na moyo kimia osai na Kawele ni nakendaki na bon na Kawele ezalaki ndenge tant komi na moni fi wala wataki filer na moni libosa le pang parce que na moni balasenga pe la police déjà na moni na ke la police ba ta ko kende be na omonete directement na affronter et si bon c'est pas qu'à soli na ye d'accord on peut penser là autant là pour les athées là ça besoin qu'on a gagné bango et quand tu ça la boye batama boko pe baye la police peut ça nini a mon troupe mais ça nini toquer la police toquer le bureau bon ça c'est le connaître nga di bongos toi na faute
toza na faute toke entre temps bango sa discussion nga nazo profiter ka bana to mo na le conseil émission wana kuna discussion la police azo luka ko tchabi maboko mais bino sara nga nazo continuer l'envie de travailler voilà nazo continuer kanga bi bon to bina kata bana ba rolimo na bango donc nga nazo continuer bana wana oyo bi wana na la police kuna keti balingi te ba pousse na pembeni balingi te nga pe kuna bingana na bosser kaka to so tala ngo mona ka eso la kate ba bilo mo ngai kota ba kompa pembeni ne ba mona couper on sait que yo bena na kawele comme chouchou na bango pesa kota no sans préavis donc ngo na ndenge na lingi donc bana ba musique pe kuna na so mona ki kuna musique ya kosakana te ba dance monde mususu mais sinon Gabriel ba choix oyo sali to bandaki na ndeko wana moi si to kena Pamela ti to comme Léona Normi d'ailleurs to beta lisolo mingi plus ya Normi que bato no surtout bazali ba choix na bango nyonso zaki ndenge nini oyeka kokuti bango bon na ça na yo et puis soit to kena bena bandako na bango pour no yo bango non ka kuna na kacha kawele bandako na bango za kuna ba manzanza so ba bandako na bango za kuna na kena de Betty Porte nazala besoin ba fio basala la vie biso ba to kuti bango pe bien ba biloko na bango entre temps na mona pe mona moko na kele na mona pe mona Naomi wana na kuna esi bango abi bozo mila nini bozo mona mwana te bozo fulela emilinga yekuta bayaka ngo sa lembango bayango bana tongo ti butu me mona inane azame pa na inane ame pa na inane déjà mona sa beba na idea na yo zo banga mba milinga wa lembango déjà zo ngo bana tongo ti pokwa esala nga na passe mais la tchaki na no ye kate na tchaki na ye kate de na sala kina ba fiana mi bali wana mususu wana o mususu o tchaki ba lo yenge wana na sali na bango na ye ko sala na Pamela après na kei nde jour mususu nde na ye na ye ko mona sko Naomi na ye ko mona sko mama mwana wana na profita kina sala na ye émission Gabriel plus batu bazo s'inquiéter par rapport à l'émission sali na Naomi faut le dire et salut buzz makasi buzz kaka na ma bête mais elle liste batu moi j'ai eu des appels na batu ba bengi ngai Gaëtan yo intervenant qui passe nini bazo vivre kuna Gabriel beto no lisolo ya mukie yo nde muto vivre ki kuna yo ba réalité vivre kuna beto no lisolo mukie na batu bazo landa yo vini yo kuti Naomi na mwana na ye vraiment Gaëtan passé au moins tant nous présenter une mission au moyen de misama mission parce que on décourager bato mais et ça là qui n'a pas si à kosakana te na si au mona ki moko na cédé au micro parce que ba camarade ne bazo ba ochanga ba signe na moi que nazo yo kate nde na bima ki na kiende ba singa na tanti Gabriel azoko sa makamyo sa zolo ba wana mwana ninga zana azara amira milikite mwana kenda kilote tipa bota amema mwana kilote na zemi pia kenda mwana kilote mwana la na mutuka wow c'est ça et ça plus na mutuka zoko sa mtatika la na ete la lisaka la mutuka mituko ekufa so akesa la vie ndazu mwana la lisaka mituka o ekufa on a kena zu information ndo mwana na zonga na plateau donc pasi moko na yokati ya mwana kitoko ndengwana bazo sakana na yo batu musu bazo luka kutu bana bazo ata zemi na bazo ata mwana bazo bunda na ba église bazo kokate mais mutazu mwana zo baneti na mwana te bon nazo condamner pe c'est ça aussi ma question est-ce que na makambo nyo surtout ozo condamner Naomi to ozo condamner ba parents na toujours condamner mboka nazo condamner mingi bato bazaka so ba parents ba kufi batikeli bino bana comme ko faire souffrir bana wana mingi nazo condamner batu wana ngala za Gabriel ndeko na kufa tikeli nga mwana na ko nyoko le pour l'intérêt nini po bana nga ba lia ngo ya kolia mwasa ni kaka batieli pe ye pa kolia pourquoi fina sala kaka keno na zora mikumba na sota bilamba na pesa kaina ba sous-vêtements pourquoi ce kaka ezaka kaka keno atanga te ba no bazo que les classes yenda ba tout ba pondu yenda sala boye ya sala boye no so sala kaka ye pourquoi comme c'est moi na musala pourquoi ba no sala kaka mabe et ça bien été bana belé bazo bimana libanda bazo bimana makambo wana en plus faut que bato bazo tika comme tuteur na bango mais sinon gabato so azalaki na mama na bango zo lempa le pa zo kosa mais maman ko kufa mwana tikali bana batikali ba comme ko faire souffrir bana
eza penza mabe makasi Gabriel Congolais to bongwana na mitema ya biso fungwama ya keso bandeko batikeli yo mwana il faut qu'on faire souffrir mwana wana et comment lokola eloko moko en plein moko boye motema madango ya nini saba yeba ke yo soko zo nyokola bana wana nzambe ndako akoziela yo na bana na yo bana ba bonga te bana no bakobonga te ato mata so supenza mabongisi bango ba peso te bilinga mwana muninga lokolo lingi pe bana na yo moko eza na eloko moko te atina moko te hein. Voilà, ça fait très mal, ça fait très mal. Sans comprendre que nous sommes dehors, j'ai eu même de larmes aux yeux. J'ai eu même de larmes aux yeux, ça fait très mal. Chers parents, nous surtout aux autres émissions, partout, aux Zubino, moi, on a atteint de Konayo. Aza mwana yo soko ko bokola mwana ndeko lokola mwana yo moko attends-toi c'est que ozobokola muntu ko bongisa opelobi to mona pe ba orphelin ba koma ba tuminene ba bokola pe ba baba noko ba tata mwasi et ainsi de suite. Gabriel toujours on pour le solo ya mwana parce que nous sommes intéressés biso plus à mwana maman ça ba erreur na ba bêtise na yo za maman moboti so boti de so bota déjà et convenu ni ya karata mwana mwasi aboti mwana makenda na mwana kilote basi les artu ma beni ne sale maka peut-être azana eloko te akokena mwana kilo ana mbongo te akokena mwana kilo bia ye moko azana eloko akokena kilo te siko problème eza pe abana ngo ezali peut-être ndenge azalaki na zemi wana azobima ne pe na azokene pe kosala ba vie voilà c'est ça aussi le problème aosala ba vie pe na zemi ozo comprendre eza pe na bato oyo batindaka bango pe kaka kene koluka mwasi aza na zemi ya bandumba bazana bango tango sangana mwa muta ndenge wana boyebi oyebile una bimis na kacha mwana te. Vraiment Guetta eza passe mutu msoza na zemi mazo sala vie lobi abimi azumi bali pe 5 lobi okuna pe mais mibali na nyoso to na yoza na zemi. Est-ce que tu penses que est-ce que moi na ko za malamu c'est que mutu ya mwana na soto to ko ba bende ba ki ba yibi mutu ya mwana gorge et ça peut-être même suka mibali abimaki na bango to yebite bon libanda oyalala kawana libanda oyalala yo ke ko sala vie otiki mwana libanda otiki mwana kata mutuka mutu akoleka lala akoki mwana na zone la azala mutu te akosani soka tie karaboy ekeit voilà azui mayele parce que par rapport à la vie au bana miki baza plus protégé et le ko la mwana za protégé te na maitano surtout Gabriel yoza maman Boboti tozo linga plus to so na yo puisque yo makama bana lelo ndenge Pamela et plutôt Naomi alobi que non ce qui vit le monde ni to mutu mo ndimi osunga et Pamela comment est-ce que Pamela côté makasi Naomi a côté ka vie na pour à côté na vie mususu Gabriel déjà ozo songer nini. Est-ce que déjà bateau bandime qui soutenir Naomi déjà bazo ko se manifester? Oui, moi moko bazo soutenir déjà Naomi. Na asi na mbonga Naomi déjà na $500. Mana $500 na maboko. Na tika ki semaine mo bimba penza en tout cas batama mitema malamu omoni kazo pesa ngo penza na pasi abiga bena na ngote. Na préférer ta muke mwana na melata 1000 ki mwana zo ta traitement. Vraiment défend la biso za ba biso ba congolais anini ba préférer mi ko pesa ba o ba na ngo o ya zana ngo déjà ye azo pesa ndi abakisela ndi ye mais o ya zana ngo te po pesa pasi nesi dikambo ya Naomi na mwana wana peut-être ba moni mwana TV po TV bongisaka voilà yo mona ki mwana wana voilà. TV bongisaka biso to moni mwana misu boye eza pasi mingi na motema bo fungula motema na bino bo sunga Naomi oyo déjà koleka wana o bo nazala déjà mbongo boye azana ngo parce que ba oso mbala ba mapanga bona kisasa ba otonga na bango mais Naomi azana eloko moko te Naomi azana rien aza penza na rien bande konanga bosunga ye na mwa 500 na maboko awa 500 na eko simba kaka te parce que so na lobby na landela po eloko liboso na landela mo na hôpital. C'est d'ailleurs ça le problème. Faut na memena na hôpital. Memena na hôpital na pédiatrie na Kalembelembe o soto to doyebi Kalembelembe. So na kene na Kalembelembe bazuye basale ba consultation tout ba komeli en tout cas na kolandela mwana na makasi. Ba komeli ba kisi ba komeli pe biloko ni na koki ko liaka. Miliki na koki ko melaka. So na wuchi na yeka ka hôpital na CLC. Ngana Naomi inde na kati église. Na mwana wana. To côté église bayambisa ye Yesu
bayambisi ye nano Yesu parce que soki moto asali mabe ndenge nini ntango ayambi Yesu nzambe aolimbisa ye nayambisi ye nano Yesu et puis naza nalingi nazwele ndako soki Naomi abimi kuna te mwana wana kozongaka na pasi parce que diamba na diamba milinga na milinga o mwana azomela air nyonso tout soki ekili oyo omeli esili ekoti ekili oyo ye ekoti mwana amela diamba air nyonso tout aoza na santé ya bien te il faut que lukele ta ndako batala bandaki mbangu wana na bangiringiri bakote bakote bandako ya mwa prix ya se wana ata ba studio 30 40 sur monani tozeli Naomi tozeli ye et puis tosuka wana te il faut que lukato tosomba ata babala tombola omoni bala tombola ezali muta kati abimisi biloko azoteka na ye ngana ndimi na charge ya nini ya première tour okata ballon na ozananga wana nga pe na teki nanga na teki na ye deuxième tour na teki na ye troisième tour na teki na ye quatrième tour soka zui à lire na tiki ye mais na ozaka na suivi na ye pona mwana wana kaka nga koki na ko nazwa mwana mais toyebi lobité. Déjà c'était la question bah abonné na yo bazaki ba tunaki j'aimerais aussi nazwa ba question on a posé peut-être aux qui étaient en temps à noter question liboso ba tunaki Gabriel pourquoi pas au cause noka mwana yango ou adopter question mi balé ba tuni Gabriel pourquoi pas créer une fondation oyo bato babi ki na fondation na yo bato ba ko contribuer ka pour na ko sunga ba bola mingi ozuli kanisi wana malembe tokokoma bato bazo benga pena ba wala na ba privé malembe tokokuma ndenge nzambe azomema biso tokokoma mais loko ezanga makambo ya mwana wana nanu tolandela ngape nga azosenga soutien na osenga soutien to soutenir Naomi na mwana mingi eza mwana po ata koteka wana ezaka pona mwana zanga miliki te mwana zanga eloko kolia te on comprend to soutenir mwana soka moninga taninga kanga soka moninga kanga na kudala kawele il faut le sauter il faut le kanga malanga donc mwana donc a continuer tellement mbali beso na betaki le kwa moi 40 simsa que moi quelque chose deuxième fois troisième fois na bi non mwana zo kanga malanga be poani na lipolu kanga mama na ye ko mimi mama la za ozalate ndo moni ko benga na mama na ye ndo mona c'est une émission pourquoi mwana zo souffrir boui. Pourquoi moi na passe bila bat bazo luka mbana là pour na kozwa mwana ils ont un problème té mais toza na kacha mokili on comprend toi na kacha mokili o mona zui mwana be tata bimi famille tata bimi oh moni toza mokili pesa compliqué mokili pesa compliqué ko kozwa pe mwana boye makamu mususu lanzi ye on comprend d'où on ne sait jamais d'où o sunga kaka maman na ye maman na ye pour mwana na za malamu on comprend yango wana ka problème ka yango wana lelo soki bato nyo surtout bazolanda yo bako ko retenir likambo moko na rapport ya Naomi bakanga nini to kanga que Gabriel ba projet ya liboso azalango ezali kozwa traitement ya mwana kozwa la maman na endako ko somela ba ballon pour que abanda ko teka en sorte que mwana na pe azwa moyen de vivre c'est ça o ba projet ozalango projet on azalango pa Naomi yango wana donc o mangazami tema malamu ya kosunga oyo nzamba pesi motema penza ya kosunga numéro nanga eza wana Daniel akanya kobongisa nga numéro wana ezala clair numéro nanga WhatsApp eza wana bobengi ngai ou soit bokomeli nga botini nalingi masola papa te s'il vous plaît tango zoka mawa na code na yo s'il vous plaît parce que bato bazobenga nga ata 60 50 mais ba pesa eloko te kaka na yo ki pasi non yo ka pasi sala lembo yana misusu la bengo directement Gabriel ba coordonné et ça va coordonner et ça la qui toko makas mettre le pe na tu ko quelque chose avant na tournage wa na tu peux la quelque chose pour na kala mwana wana bata mawa bazali bo sunga ka mingi bato ba ibi makambo bazo salate c'est biblique bato bazala mayele te o aibe le ko zo salate ale kwa mobola sungaye soko sungiye nzamba ko pambola yo que o sunga motoro asa bonga na ye azana ye bien mais azo créer makambo moko boye ke ba lia na bango bino mbongo wana bozo wela ko sunga bata ko sunga bangwana ba Naomi ba Pamela ba bima na pasi wana bazwa moi quelque chose ba longo na vie wana o comprendre que longo na liboso na sika bazali poso ba longo sika bazate sa kekaya ka passe même na kena ko pesa Pamela mbongo na recruter ki makasi na simona yeko ba il fallait pas ça ina ça nanu kena zole place moko bona somba biloko tuna tshela ye wana boye
Vous comprenez? Maintenant, promettant qu'il soit dit à Kosala Yango, à Sabaye, na EP Viwana. Donc, Nzamba Sungaye, Naneto Bondelaki, Nzamba Sungaye, Kaka, a changé vie. Vous comprenez? Mais si le quoi, tu as Naomi pour Naomi, na Nazano na Mwana. Tout c'est basé na Naomi Wana. En tout cas, Bande Konana Bosunga. Bosunga. C'est Ngai Gabriel, Nazaki na Mbongo. Mais il y a la makamyo surtout en charge. Pourquoi ka moi moké au futa penda ko lia au sala bona la ngote. Naza na ngote. Mais la moké naza na ngo, ngape na ko sala. Ngape na ko sala. O azana wako kanga mutema te sunga. Parce que la misu bazo ba ba ko bazala ka bongo pesi ya ozonga ka bongo. Oh, yo za nzambe te. Oza nzambe te koma yo yebi ke soko sungi a ozonga bongo. Nous ça zo mone bande na suka te. Soki na longwe awa na ko kende wapi. Voilà. Donc malgré elle. Faut comprendre. Toi banzambe te so monika likamu fo sunga ka ba weza ba bola. Toilette te yoka solo. Ngakuti na temno 10 minutes na okokate. Bo ba ko vanda kuna hernios. Mwana wana. Toi ya nanu via mwana wana. Vous comprenez? Nzamba ko sunga nzamba ocha liboko. Voilà, Nzamba ko sunga nzamba akocha liboko ya Laurent Sokoko. Laurent Sokoko. L'air est grave, l'air a sonné. Ole to kota makambo pona yokisaka batu ba musicien banani banane to boyite eza bien ko sunga batu nyoso et ko sunga batu pe eza très bien déjà comme ça. Gabriel to komi na suka to mi vraiment parce qu'à la fin suka to ça l'émission sur les années bien émission sur besoin ba bien batu atala na bango batu ba boya na émission eza lala parce que ça na ba commentaire na Gabriel ba émission eza mikuse parce que ça vivant. Voilà. Vous comprenez? Ya tout ça l'émission moi basunga mwana wana mais Gabriel c'est ça qui plateau zenga na yebi bon sur le bima benatika ngai nazo diriger plateau donc j'ai invité donc comme ça qu'est-ce que je dois faire minutage j'ai ngai na réalisation na ngai donc biso to ba kino to kati so to continuer biso ma bete na metika ko so le papa Chers amis comprenez, c'est Gabriel et ça c'est de l'ambiance. Il y a Gabriel. Quand c'est Gabriel, on peut comprendre que c'est elle qui est passée. Elle est passée dans nos antennes. Gabriel Bolembo TV. Elle c'est Gabriel Bolembo. Moi si Yangouya, moi je l'appelle comme ça, femme forte. Elle sait se battre. Moi si Atembe, comme elle aime bien s'appeler. Gabriel, mais comment tu as remarqué le mot pendant ça dans l'église, hein, on va dans Zambé, hein. Autant ça les sous-mots de Zambé, c'est nous se répartir. Excusez, ezele omoko to botami nango. Ba papa na biso ba mama so ba boti biso. Ba mema ki biso mingi na nzela nzambe. Oyebi kana ba famille so tout mo moko mutu azana raté. Mais ti tozo kola église na église. Donc so ke église te ba beti yo so ke église to ko liate, ba ninga bazola zo tala bango de biso to kola église. Et loko wana ezali. Et vanda na mutu. Moi le yenge ka ba liberté ba nini nde ça ki le kwa mbouye mais bonzambe zaka ezaki kaka. Bonzambe ezaki kaka. Et lelo nzamba sala na tana nzamba sala na tana amoni ke tana mta moi la moi sur ekoki. On a aussi là ils peut reprêcher une parole de Dieu. Voilà, on dirait nous ça l'église. Ni bazo ke ko luka bato ba na mbongo. Mais on zo ke ko luka bato bazana ngote nzamba sunga bango. L'église était derrière tout ça. L'idée aussi l'église était derrière tout ça. Ça a déjà dans la nouvelle alliance. Non, ça l'église, non, ça l'église ni. Na bota mikna na toli kuna sikonga la ko ça l'église ni na esimba. Ata yo moko. Non. Ezaka kake babiloko moko bimi nango et nango naturel. Na forcé te. Il est lopé et simbi nango. Mais Gabriel tu te pose question moko limbisa biso. Eza question quand tu kotisaka à moi pilipili. Gabriel, c'est parce que bozo raté, il y a une autre ndenge na yo. Bomoko comment? Ndeni. Fondation. Fondation na biso bomoko. Non tozo raté te. Moi j'ai l'impression bozo raté, il y a une bimapo, bozo. Oh, bomoko jamais rata. Bomoko toujours vivant, bomoko toujours en avant. To pe maki moké pona makambo ndenge zalaki bato bazala te bato bazala 20 te ba activité sur ça qui stopper mais bon moko na biso eza toujours bon moko malgré ça bato moso bazala ko zo ba problème bon moko zo sangisa mbongo na ba WhatsApp
na groupe na so WhatsApp to sang to kutana te na nini mais to sang sa mbongo na WhatsApp to ke kosunga bato ne surtout o bazo ba problème moko vivant ozana ndeko moko o écoute moi je pensais déjà au moko anaza la mtali bosso bana ba ngala za la mtali bosso o bénéficier na clémence na yo bana ya ndeko no dadi di kambala o biso no surtout yebi ke ba ozala pile dadi di kambala mais jusque là ezala bomoko ezala yo moko Gabriel botikali ko nyata makolo te pour n'atteindre le fils qui est sucré après lui papa na bango non wana kosi bomoko ndenge za boy e na mbongo ya mwana mwasi to ngato kenelelo c'est na kosi te projet zali mais biso projet na bino projet attaque de projet ensemble na ensemble ya bomoko voilà mais na mutu moko balé kaka na ensemble la bomoko déjà ngane na za caissière mbongo ezepa na nga mbongo déjà otokangisaki pona kokene kopesa mwasi na ye mama bana na ye kopesa pe oazala bana ne mibale mama eni na kopesa bana ne mibale wala mususu Datina Julia mbongo ezepa na nga te ya tokende lelo moi contre tamoko salami tokokende lundi ou mardi. Donc déjà la semaine prochaine biso pe tokoko ya Gabriel Bolé motivé ya pour landa yo pour na tino ça dépôt na yebite foko skoko tout na ye est-ce que kolinga akolinga bon famille pe ya ndeko na biso ngo pe binde ezaka mavonga ya ko koma ba ko lukai bobo to yebite to tout na ye est-ce que olingi caméra ya soki andimi neti afar déjà bakendaki association la biso ya ba femme forte bakendaki bakena na caméra est-ce que photo tout na ye est-ce que olinga caméra to caméra te bato yebite soki peut-être bana ba Julia ne bakokolinga caméra mais maman zé alinga la moi discrétion trop bato yebite to tout na non soki akolinga na obenga yo boya. Voilà, chers amis, biso tozali awa tokolanda parce que nous sommes biso za poto landa kaneni évolution ya artiste ezali en plus Gabriel Bolembo azali parmi ba grande star la République oyo ça honneur dans tout et pour tout déjà comme ça. Son est fini na biso lelo to tikela d'antenne ya Gabriel après ça va dédicace na dernier mot na après biso to clôturer o lelo aza invité aza kolo chaîne kaza kolo antenne biso lelo to yambié Gabriel Bolembo dernier mot na yo et puis la salutation na to panzana yo dernier mot na ngezali kaka nazo senga ka lisungi donc naza lelo comme ça ko lobate nazo senga ka lisungi mona mwasi na zo pesa na passe ndenga zana pe ayebelo côté ayebite ke naza na mbongo na ye aibite ke mbongo na décès c'est combien de temps ayebi angote mais pona ngana mona 500 les amuke na état moi na ko kene hôpital yebi kalembelembe au moins ba 150 ko kufa déjà il ça fait ko kufa vous comprenez il faut pas landela moi parce que moi na maboko zongi boye libumo sali nini ebimi et ça déjà bien été donc il faut pas landela moi na bien vous comprenez Naomi avant na posa ko teka il faut teka moi loko moko moi quelque chose moko teka kapo moi na wana aliaka na meza na posa ya kolongola esika zali posa to longola esika zate to ko sali loko te c'est d'abord kolongola esika zali et loko liboso na santa mwana so na keno hôpital mala mona luki bandiko lukilenda na bandiko lukilenda ku papa wana te ko kita tanga moko na bakata oya ngamu kena za nango po ya bakata pona azwa ndaku siko ko tikala nini ba ballon ce qui attend moi des ballons ezali biloko anda kukutu naza ba kiti plastique naza nina ko tia na kuna mbetu na ko somba na ngaza na problème te bosunga mingi bato bazanga babola o baza mayele te o bana misu ba omona te o bazo bateke to banda wapi to kosuka wapi to boy te bosunga bato te to boy te mais soki boki ka likambo ya kenga mutu moko za na place bosunga ba congolais balingaka ngote balingaka wa za nango nde bake ko bakisela waka yango nzamba akaza ko bloquer la problème te zanga boba yo kalibanga PDG makambo za wapi vraiment vient na grève ma tita futi la za wapi yo zo kele munoka bato susu azaki kolo bakili kolo pona nini la reconnaissance n'est pas de ce monde Angola et pesa susu te mais chance parce que azana mayele atonga tina ba matali kuna avandisa siko comment calculer pe fois asa nini asa bazina na makamne parce que makamne za ko pesa kuna pesa susu te oyoka na myoka mutu susu te mais soko sasa bobola nzamba ko sa nini akoyoka bosunga ba ono so pesa ki ba promesse o Gabriel tozo pesa bozo pesa te bosunga déjà camarade dans pétrolier Ngafu na Nadia Marlène kina vuidi ba benga déjà babi bazo tia déjà lundi ba tia lundi Sandra la source déjà
makambo déjà fandi déjà donc bato bazé belé tété pacifique Blandine koma abenga inga asinga gabena oki pasi na lalite na leli butu mobimba asinga vanda ti yandi na zotia donc bazotia déjà bato so boza tété yondo pa bazotia to sola kina na tonga na zotia donc ça bato belé oyo bazo da ba projet bazo tia déjà lundi oh pa pesa noté botia bo pesa moi na chance to mekanya ko ngole sika zali to zwa to botika ba nini oboye makambe belé congolais vraiment to changer bazo senga aide pour na mutu mais bato nsu bazo koma na commentaire pour ba décourager ba ninga o baza liboso mais merci na ba femme forte ba papa o baza fort o bazo kiper ata makambo bato bazo le baté ba osunga Naomi et resala bien tapo na mwana wana atapo na mwana wana na kombo ya mama na yete pe mama ne mwana tini mama na mkabota yete mama ke ko luka makamba botiye mais mwana azo souffrir azo mona passe to sunga ta mwana wana la plaga besto zaki na mbongo mais na yebite so zaki penda o na poste mo na mboko mais na yebite mais na oni aza bien na minute o mais sauf que naza na ngote nzamba sunga kaka c'est bon Sili voilà. Ça va finir avec Gabriel Bolembo. Biso Tozali Gabriel Bolembo Toeko Sala Moussana Biso Lelo, c'était moi Gaëtan qui s'est à l'antenne pour nous Gabriel Bolembo. Laissez-moi dire comme ça merci à Montréal Daniel Akani au four au moulin pour nous Sala Moussala. Pourquoi pas à Albert laisse moi si bijou à moi si Suisse tombé, c'est-à-dire il y a pas belle là bisina Gaëtan à côté Lembo nanga pas Gabriel pour que nous soutenir Naomi na moi naie. Sans la source, Maboko Bank, Amida Yapoto, je sais que yo Simbaka déjà comme ça. Oh, nous surtout pas à la position que les canaux contact, il y a Gaëtan plus 243 89 65 25 411 plus 243 89 65 25 411. C'est pour continuer. Mais comment on peut ça contact dans la chaîne à moto? Kasi oh non Gabriel ndamuna yambiyo il faut la kiba ba yambiyo tu vas inviter la ngati ça le la chaîne na yote ça le la chaîne na yote s'il te plaît eza shingamu na ye yote cher ami maman Anna Veta lobby après ça abendinga Anna Veta Air France Anna Veta Air France à lobby nanga combien nanga na butu azape awat azak sasa asenga nanga gabe na tali eloko na Naomi wana na oki pasi mingi mais lekela ngai ozo amo eloko. Ça le fini, merci beaucoup. Franchement, tu as le même plaisir dans ma caméra. C'était comme ça, Gabriel Bolembo TV na Tumba, à suite à la Tumba, Tumba, Makambo. Voilà, on se voit prochainement avec un autre numéro. Bye.